Sango, papa Sango, tolingako mingi. Opromettre na émission na bosolo, toyebi yango. Biso na Bacongolais, biso moto ndima émission na yo. Évite komba Ferre na émission na yo. Oyambi Saisai na TV, otuneka komba Ferre. Saisai, Ferre amoninga yo te. Botangaka komba Ferre te. Toma bino lokwa bwa maboma po toyebiki moto aluka moninga akufa eza Fally. Bato Fally, papa Sango, baloba na TV que tokanga Ferre. Bino ti boyoka, mais booloba bango te. Po ani Zakari alobi yango, mais après ekambo wana pede na poto alobi yango. Jier aloba yango. So amona video ya Gims na Fally, amona video ya Gims na Ferre, pardon, aloba ngo na poto. Ça veut dire que bokanga bolukela na kombo Ferre na ndako ya nganga po Fally arenier, korenier akisi, korenier kindoki. Bokosambwa, bokosamba. Bavérité soki ekobima, bajournaliste même ya poto, boévite kombo Ferre ko kotika na bino. Ferre aza eloko te, Ferre aza eloko te. Soko kombo Ferre na monoko na bino esalaka bino ndenge nini? Botika kombo Ferre na monoko na bino. Toboyi, toboyi na biso. Fally atindaka sembo alambela Ferre mama. Bato oyeba yango, yango tolaka gouvernement kota makambo te. Tokenda bino boye na balive, na bacaméra, tokenda bino boye po bino moda kote na bino kuna. Manike alobi yango, Manike alobi yango, Manike alobi yango. Bakomi na deux personnes, Ken Piana e Manike. Toa na bino vele, totala, tokontrole. Bozwa siko balive baboye ebele. Totala, bokoma na niveau que oFerre aboya bafeaturing. Bobebisa kasha Ferre na République. OFerre aboya bafeaturing. Ferre lelo oyo, Ferre aboyaka featuring te. Ferre alobaka que na kosala featuring e apporte musique ya Congo un plus. OFally asala, apporte musique ya Congo un plus te. Atonga ni ndako ya malonga, aza na ni voiture ya malonga. Bana na ye bakelina na bakeliana balelaka bambongo. Moto apesa ye vie, sœur na biso Niki Menga, akoma contre. Batiraillement elekaka na kulutu na ngai Koffi Olomide. Nazalaki na raison na nga naloba parce que fallait na se défendre, mais elingi koloba te que Ferre asala baalbum koleka Koffi Olomide. Donc nga moko na respect, nayebi savoir faire na ye. Eza lelo ndenge torespectaka ya lokwa neti bana ya Wenge, bakulutu na biso ya Wenge, le président JB Mpiana, le roi de la forêt. Nayebi baza banani, nayebi savoir faire na bango, nayebi force na bango. Ndenge na vanda, nayebi batiraillement elekaka na kulutu na ngai Koffi Olomide. Nazalaki na raison na nga naloba parce que fallait na se défendre, mais elingi koloba te que Ferre asala baalbum koleka Koffi Olomide. Donc nga moko na respect, nayebi savoir faire na ye. Eza lelo ndenge torespectaka ya lokwa neti bana ya Wenge, bakulutu na biso ya Wenge, le président JB Mpiana, le roi de la forêt. Nayebi baza banani, nayebi savoir faire na bango, nayebi force na bango. Ndenge na vandi awa, nayebi. Zakari aluka mpe Hébreu 12 verset 14. Ye mosusu azala kotambola boye, likofi mosusu akozwa na masuki ekolonga ya motu. Batika, batika, ezali malamu te. Bitumba bozoluka Bagaulois, e Bagaulois bazali monde entier. Kemba bakobaka bino mombingo, ce n'est pas beau. Et puis nazongi likambo ya mwana na ngai: quand tu touches Ferre, tu me touches. Otouche nga, na kotika te. Bandenge moko ozomona, atika kokota. Moto akotaka bapolémique, balukaka makambo partout te. Moto akosala mabe, oyebi te. BaFerre wana, Ferre alobaka te. Je connais Ferre. Ferre c'est un bourgeois, Ferre c'est un patron, hein? Ferre aza na entreprise monene, donc azie bato na bato na bato. Et puis Ferre, Nzambe apesi don na ye avec sa voix angélique. Ye Zakari abanda kosala Ferre émission te. Soki moto aboya ntango na ndako, ekomi problème. C'est la haine, c'est la jalousie. Ozomona, alors ti ekomi ya kofinga Ferre. Est ce que moto to aresila? Tangela ngai Michael Jackson azalaki un multimilliardaire, université nini atanga? Abotami na famille pauvre na kati ya Amérique, ya miziki ya balabala. Michael Jackson. Atanga wapi? Bokotangela ngai yango. Tangela ngai étude faite nini oyo ya papa Koffi Olomide, ndeko na ngai moboyo, oyo asala lelo. Koffi Olomide se patron. Koffi Olomide aza fabricateur, créateur, azo créer ba musiciens. Tangela ngai bango. Hein? Tangela ngai cours nini Fally Ipupa atanga? Hein? Don na ye Nzambe eleve ye lelo azali parmi ba grands na parmi le monde. Tala classe nini Ferre asala? Ekoma classe moto atanga na classe kaka Ferre. Soki botali kombo ya Ferre te, monoko na bino evandaka kimia te. Hein? Kaka Ferre, Ferre, Ferre asala bino nini? Hein? Ferre asala biloba loba suka kaka kaka Ferre. Tala, moto ya bomba na leki na mayele. Attention avec Ferre. Deutéronome 28 verset 7. Ah oui, bokosala likita nzela moko, Nzambe akobanda bino nzela sambo. Keba na Ferre. Jérémie chapitre 1 verset 19. Bakobundisa bakolonga te Nzambe akozala kati na yo. Ferre oyo azomataka lelo na Congo. Soki omoni ba deux grands leaders à part Koffi Olomide. À part Koffi Olomide. Eh, Denis Lessie. Ndeko na ngai nazobondela yo. Okosamba okola mbongo ya kala. Keba na nge nakobeta Jérémie. Soki na makambo nakobeta sikoyo kosaka na ngai te. Eblangi bazaki moi. J'arrive monsieur. Quel monsieur tu veux intervenir? Laissez-moi parler, monsieur. Allez, continue. Hein? Oyoka. Bible wana beto Bible pasa nini? Nini oyo tobuka sikoyo? Tango azofinga na bino bozala bozo bozo défendre yango. Est-ce que moi j'ai le problème avec Denis? Hein? Mbwa lokoso. Bazwi bagale partout bazobetaka mabanga lokufa. Kana kokufa kuna bambwa lokoso. Ozoka. Je me parviens à dire, à me dire, devant journaliste, je vais continuer bien. Ngefa eloko te. Otangaka na bato wana na ngefa te. Denis aza biso simple exemple. Kidiamina Kibila mwana Tambuloko. Aujourd'hui quand pas de Kidiamina, Tambuloko akotelema. La fortune. Hein? La fortune na nyonso. Moto aboti Kidiamina, c'est Tambu Lukoki. Bongo yo sikoyo oleki Denis na oleki. Yoka nayebisa yo. Nakotola yo. Tika mpe kotolama mabe na toli Denis na toli yo. Nazwi na beti na beti mpe Denis. Papa nga na mongane ne blague pas avec moi. Ngefa guerrier monsieur, attention. Eh, yo bosakanaka ngefa guerrier. Eh, tala osakana sakana mona te yo. Hein? Alors, natuni exemple. Koffi Olomide moto asali Fally Ipupa. Napesa exemple na zoba zoba na ye. Retire biloko wana. Jérémie nakobeta okuti Jérémie nakobeta okuti. Nakobeta okuti kasi parce que naloba Jérémie. Nakobeta okuti sikoyo. Oyo sikoyo naloba. Tango ya ofinga ngai bino oloba. Nayo ozalaki te sikoyo nazongisela ye. Ozoka? Oka nayebisa eloko moko. Fally hein? C'est Koffi qui l'a fabriqué. Hein? Mais lelo Fally aya niveau nini? Azomata ko. Hein? So tolongi tobolongi ki fanatisme. Parce que Fally apere ki fanatisme. Fally aliki. Oyebi wana soki moto afabrike ye nani? Moto afabrike nini? Lelo Ferre tozoloba yango. Lelo quand pas de Ferre. Ese wela akotele? Akotelema te ko? Zoba lokola zoba na bino ti lelo kobimisa calendrier te. Quoi? Pourquoi boza bazoba bino bozotalaka na bozoba na bino bozozela calendrier te eloko yango elimaka te. Vous pensez que boko résoudre problème na bino en dehors. Soki oza mobali to mwasi ya solo telema loba yo Zakari yo bon champion Yuri Kalengaye. Toyoki yo nde ozoloba trop, za na place na yo. Desacle soki okobatela bande no te, yo moto olakisa biso impolitesse oui, mais Vezacle keba tomanke yo. Est-ce que biso mutu ba gaulois po nga moko na tonton gaulois yango nayesi ba gaulois bozwa calme nga moko nakoti makambo bango. Est-ce que biso ba gaulois moto otinda obota mwana kizengi obota bolole oteka moto ya mwana na yo likolo ya ba succès? Biso te. Mwana na yo ayoki nzala, osali 3 semaines otinda mbongo te, soki 3 mois mwana akesenga mbongo. Est-ce que Ferre esi atinda ba fan na ye bafinga yo? Nga mpe naka na ba fan na ngai ya ba bakokutana mpe na ba fan na bakoli nde bakola akomi mande aosenga mbongo mpo azala premier classe akosa ba congolais. Est-ce nga Yuri nakoti yango nalobi mpe eloko te mpo nga mpe nazala classe niveau mondial. Nabunda na ba Lebedef, natikala kosenga mbongo te mpo nazala classe. Ezalaka makambo ya kokende aux enchères. Soki bango bapoli, akoki kobunda pa motu ntango ozala classe. Aosengaki mandia ndenge etali nga te. Bafanda martin bakole bafinga nga na kipaa te. Mais yo mwana no moko mandia moto ebeba, eske biso totikalaki oke okobota mwana moto etoka? Eske biso bacongolais moto otindaki yo kebota mwana akoma clochard? To biso bagaulois totindaki yo kebota mwana ya moto ebeba? Tel père, tel fils. Te, nga na yo pesu mise en garde. So omekisi kofinga Ferre Gola, omonake nga moko tonton gaulois, le champion Yuri Kalenga, taka nga mona élimine, nakoya koélimine zoza eloko te, sosila kala. Ozo comprendre? Tika komba Ferre na monoko na yo, et puis nayebisa yo, oza eloko te. Fimbu no moko ebeta yo, okoma liboma. Mwana obota clochard, moto ya moto ebeba, tokar, oteka makanisa mwana na babuna na bakisi. Il faut supporter. Ntango yo moko oke ozwa succès, ozoteki moto ya mwana, sepela ozwa succès. Me bamagie ezosala na moto ya mwana, okoyebisa soko mwana ofakende hôpital, ye moko alingi te te. Bademon eza na motu oyo otekela espoir mwana mpo ozwa succès, ozala na Kabila mpo mama Olive Lambo to bando biso baseke. Pardon, tika bagolo calme, to na ntina no te. Epuis Ferre ekuta kalkilako te, ozo comprendre te, kolinga te na manque respect. Nga moko tonton gaulois Yuri Kalenga, mokonzi ya bagaulois na kati ya Europe, c'est moi Yuri Kalenga. Alors ve kolinga te na bando babetisi mponga Satan nde ezalaka, ezala nango kaka. Tiko mboyebi, ozo comprendre? Nga moko atake gaulois, tonton gaulois esofi, nga vana bimisa Satan nde na préfena te. Poutine nda prévena ye baeuropéen na kobeta Satan nde mpe na yo prévenir yo. So oyo nayoki kombo Ferre na monoko na yo, yebake na bundiselo Satan te. Ozomana liso liboma ku maka tout na obimisa biso bagaulois te totindaki obota bolole. Biso bagaulois te totindaki obota mwana moto ebeba. Biso bagaulois te moto otindaki oke obota mwana moto clochard. Biso bagaulois te moto otindaki oteka makanisi no mpa bazabulu, moteka moto ya mwana ve. Abona tande asali tanga sukomba Ferre malibo. Nga nalingaki nanu na recadre bamakambo moko boye na bamakambo ya bapolémique, bamakambo ya bawarrior na bagaulois. Nakomomona lokola bamakambo yango ekomi lokola, ekomi lokola baje ya bana mike, ekomi bafutilité. L'artiste Ferre Gola vous chante très bien comme vous n'avez pas d'idée. Il est purement wenge. L'artiste Fally Ipupa vous chante très bien comme vous n'avez pas idée. Il est purement tchacho, purement quartier latin. Aza na indusa ya quartier latin. Ferre Gola aza na indusa ya wenge 4x4. Botika kobebisa baimage ya baartiste wana mibale, botika kobebisa image ya baartiste wana mibale na baéducation na bino ya mabe oyo bowuti nango na bandako na bino. Vous ne pouvez pas commencer à koleka na batiktok awa mpo bolakisa biso keno bino nde boza bafanatike ya dégâts, bafanatike ya grave. Mais pour votre information, bavrai warrior oyo a Fally Ipupa bazali bavrai oyo balobaka kutu te, oyo bango bayedaka artiste na ndenge. Ya se. Donc ba héros dans l'ombre, ba vrai warrior bazali. Ba vrai gaulois ya Ferre Gola bazali. Oyo bayedaka Ferre Gola vraiment na ndenge pene ya motema bazali. Eza te bino oyo boleka na ba TikTok boya kosala ba santijoint na bino, bolakisa biso ba comportement na ba éducation raté oyo ba parents na bino bapesa bino. Il y a un type là, il y a un bâtard là, un bouffon, obenga soki tir ya Benzema. Yo lingo olakisa bato ke oza gaulois koleka ba gaulois nyonso. Ou oza fanatique ya Ferre koleka ba fanatique nyonso ya Ferre. Tika makambo wana, ozoluka totia yo ndeka. Et tokotia yo mpe kati. O champion Zakoto. Fils. Biso to, biso ba makambo wana tolingi yango te na ba makambo ya musique. Si quelqu'un donne son point de vue, son point de vue par rapport ya artiste, aza fanatique artiste wana te, apesi point de vue na ye, esaini Ferre aza star. Tozomona yango baprésident kutu bazofingama, baprésident kutu bazolobama, Messi kutu na Cristiano tofingaka finga bango awa. Tomona bato ya Messi ya Cristiano baye kobanda kofinga bato na ba TikTok, jamais. Si Junior Mpiana donne son avis par rapport ya Ferre et Fally, ça va choquer qui? S'il parle mal de votre pasteur pétage, ce qu'il fait là déjà c'est de la merde, il a raison de le dire. C'est un faux pasteur. Botika nde makambo na bino ya kointimide bato na baimpolitesse na bino. Un bon champion alekaka na action, alobaka mingi mingi te. Batoro ba faux champion, bokota.